Ya mbala suka, place ya matanga eza place ya désordre ti. So bosala balikopa na bino, bosili, boluka bese mpo na Karine Mokonzi. Karine Mokonzi, tala nanu basomeli nanu, tala nanu salo ya bakiti basomela 8000 euros. Tala nanu niveau nokeni pene olala na wapi chidou. Donc attention, tu vas piétiner de l'eau. Ni Seigneur alingaka bato, balingaka bato ya pasi. Nga kolinga teke mutu moko boye ya pasi azosouffrir, azolela, famille ya Eliane bazolela pasi ya mwana bango, bamonisi motakala na bango. Ngai naya na produise mutu moko basali mabe na bake. Moi vraiment, je suis mbie, je suis so nani nakosala yango te. Ntango badéfenseur ya Karine Mokonzi eza défenseur ya bato tu oyo bato baosala bato mabe. Pasteur Moïse Mbiye aza pasteur na biso, aza tokohumilie te. Mais ntango makambo deja ekweyaki na mboka, tolobi lobi lobi trop, tosali mpe bémission et puis toteyi ye et puis tosololi. Pasteur, ntango yo olia mwasi na hotel, eza comme conseil tanke baéducateur, okofilme te, mwasi mpe akofilme te. Soki Eliane azwaki niveau afilme deya motakala na ye, atindela déjà prophète Moïse Mbiye, donc yelakisa deya ke Eliane d'abord mpe aza mpe na mwana mabe. Parce que comment yo motakala no jeune fille, soki omoni mobali mpe alingaka ya solo, okonotikele motakala, eza deja un, eza défaut. Bafille na biso balingi kowelisa trop, un eza deya complexe. Baza kini, boza trop pressé. Ndenge amoni bongo, omoni oyo balandi bamasani mpe bandeko na ete ya bango yango na babi ke Hébreu 13 5: ne vous livrez pas dans l'amour de l'argent. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision. Victoria TV eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabone massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria iserta, amen, tiki cha tiki. Ouais, le plaisir est pour nous de savoir que vous êtes très nombreux devant vos postes en train de nous suivre. Nous, c'est Congo Victor à télévision et moi, c'est Isaac Lushiku, la nouvelle vague. En tout cas, aujourd'hui, je suis avec Double Rolex, c'est Double Rolex, aza moko ya bapanzi sango. Et puis, aza lisusu charge ya Karine Mokonzi. C'est avec lui que tokobeta beta masolo, tokoyeba comment est-ce que évolution makambo, tobeta lisolo conférence de presse oyo esalamaki ya Eliane et puis moi masolo ebele ebele ebele. En tout cas, restez toujours branchés, scotchés, toujours, toujours. Et puis, bon, s'abonner massivement à Congo Victor à télévision. Et puis, je m'en vais déjà pour dire un grand merci comme ça à mon boss, c'est JB Koumalut. En tout cas, papa, bah, bon courage et puis bah, bon rétablissement. Na wana ezalaki ka mopepe. Eh, mopepe elaka bato tout, mais elekaka nango. C'est-à-dire, bah, bon rétablissement. Et puis un grand merci comme ça, dit de Badli, la Mokonzi à London. Un grand merci aussi à boss Aristote Ngoy, SP Boutique. Pourquoi pas aussi dire un grand merci à Maître Trésor Mogisho, Océan de la Sagesse, Trésor Tungama, Ray Lundula. Vous êtes vraiment très nombreux. Hein? C'est-à-dire, surtout bando tanga bakombo awa, ego risqué pe émission ebanda te pour na kotanga bakombo na bino. Mais en tout cas, tout ça déjà appel na Double Rolex oyo aza bongo invité na biso ya jour ya lelo. Double Rolex, nete soki déjà kosala déjà entré na yo pour que tobeta lisolo ndenge kaka todéveloppe yango na intro. Voilà, bonjour Double. Ouais, bonjour, bonjour à toi aussi. Donc, babi chaîne, comment Congo Victoria, on a déjà Jemima Ibe, les gros bébés, ba charge. Mais mikolo toka na époque, babi, ah, mikolo fo tokumisaka babi bamama autorité, mama Kabibi, mama présidence, babi ye nde makambo. Mais tobosani te, tobi mikolo toka na papi Nekina, porte-monnaie dédié. Parce qu'au niveau moto papi Nekina, porte-monnaie dédié, mais yazaka na Lyon wana na Paris. Parce que omoni soki bato baobenga o bato baokomela yo, elakisaka message ezokoma. Karine Mokonzi, autorité morale, la baronne, namoni palais na santé mpenza ke bamama autorité nde makambo. Mikolo fo bonga mama présidente, mama Kabibi, ye nde makambo, parce que ye nde bafaire. Voilà, nous disons un grand merci comme ça à Maman Kabibi, hein, Maman Kabibi, Maman présidente, c'est-à-dire balobi que makambo evandi pena epano, ba maman autorité tout. Voilà, maman autorité tout. Eza pe information mo ekoti parce que il faut toloba yango kaka. Tomoni salon ya Karine Mokonzi échangé. Toyebi te, baœuvre wana ezosalama kaka pa bamama ya autorité to nde? Ouais, bamama autorité déjà, makambo nga vraiment na respecté bango ebele. Na longo na chapeau double Rolex, journaliste patron, moto ya makambo, parce que nga ndimaka bato pamba te. Mais mama autorité, mama Kabibi, mama présidente Zini Kumbu ayebi bafaire oyo. Donc tolobaki déjà ke Zini Kumbu, mama Kabibi, komona ya suki ezala nani? Kabibi Mwamba, mama présidence, mama Kabibi, mama Mwamba, babi mama na biso, motema ya mama Maria la Belisi Mwamba, babi deux fois te autorité. Makambo tomoni déjà, mama Nana déjà baza wana, babi autorité. Tomoni déjà mama Nana Béton. Donc tala salon ndenge échange ya Karine Mokonzi, 8000 euros. Donc eza blague te, c'est pas donné. Omoni 8000 yana bato misusu po okende poto ta mosusu 4000 dollars, 5000, mais 8000 bapesi Karine parce que Karine asala mosala. Donc yango mona alobaka: il y a viva et devient, c'est le décès à tracer chacun de nous. Donc mosala nde moto epesi makambo. Lelo tomona lelo Zini Kumbu, babi autorité info TV. Donc toza wana, donc biso tu badouble Rolex totravaille wana parce que biso toza même moral, bacharge, badéfenseur, tokodéfendre ka Karine. Po soko omeki Karine na 6 heures, na 6 heures 1 minute, tocharge na yo, parce que Karine Mokonzi nde ye nde solution, ye nde mama YouTube. Mpo totikela bango ta, tomoni bamitakala enge mbrie biso, mais toyesi bango karete. Donc tokoti makambo ke babi autorité mikolo, bango nde makambo. Mama Kabibi Mwamba, deux fois te, babi puissance. Voilà, puissance kaka ndenge double auti koloba. Mais mikolo eleki awa tomoni mwa silence mpena par rapport à bacharge neti kaka apparition eza su te. Tozomona so eloko te ya bacharge. Bato mosuku bakomi komituna baquestion: est ce que bacharge baza kaka? Est ce que bacharge, est ce que bacharge? Tellement que toa mpena double awa, ye mpe moko ya bacharge, akoexpliquer na bana po to balanda. Ouais, double Rolex nde tozalaka, eza deya bacharge, eza déjà omoni bacharge, badéfenseur deya tozala eloko moko, parce que Karine Mokondi nde autorité morale. Mami, mama Coca-Cola, ngai napesa Karine Mokonzi nkombo ya mama Coca-Cola. Ntango napesaka nkombo wana, nasalaka émission na Junior Dao, nagangaka. Omoni biso badouble Rolex oyo, lelo bato bakocomprendre te, mais toza baprophète. Nalobaka deya ke baprophète ebele basambela solo te, tokomona mitakala na bango. Tomoni mpe lelo bamitakala eya neti na tantine moko boye, Nadine Makeme, Nadine Makeme na Durban. To toswane lelo, Nadine Makeme na Durban ebisinga double Rolex wana art oza na makambo, mais ngai alingaka mpe Karine Mokonzi. Ngabi te, ntongo olingaka Karine Mokonzi, c'est bon, parce que aza na succès. Omoni lelo biso, omoni succès na biso ezala nini? Pulula oti okufa, tomona banini ya Jimi Wawa akoti déjà. Ezalaka so Pulula akufa, Pulula azalaka na batala bando abenge monstre, mais ntango azalaki vivant, bosalelaka nini? Ya neti biso lelo badouble Rolex, toosepela, to nasala baraids, nasala ba si tu veux monter avec te, moi je parle, toi tu parles. Mais lelo makambo bato bakomponaki biso eza makambo biso ozala na Karine, parce que Karine azalaka mpe na biso. Mais lelo eza epoki mponga mikolo na nobwaka bamama autorité, parce que bamama autorité nde makambo. Nga nazwi dei, namoni mpenza ke bato misusu mpe neti kanga papa kulutanga kufi, dei ebima lobi, mais namoni mpenza ke banégligence, bato misusu tokumisa, à part ve na ngai Bernard Cavali na France asololi, mais eza na bato ebele nabwaka bango baingrat, oza comprendre? Mais eza nango rien. Omoni biso na vie tosalaka malamu, tolakisaka bato ke Nzambe nde champion, mais ntango bino bookanga koto, Nzambe afungola koto. Lelo bamama autorité, donc naza na ye, donc toza na bango mpo bamama autorité nde makambo. Voilà, ntango otanga bamama autorité basaleli Karine Mokonzi boye, bazongisi boye, bandeko mosusu mpe basoutenaka Karine Mokonzi, entre autres bana membre bachinois, esala bango montima te? Te, bana membre baza na bango, baza, tokoboya te, parce que Dido Senga mpe aza mwana membre ti. Mama, papa na biso Fredi Vegas aza mwana membre, attaché de presse, bamama Jacki na biso. Mais eza omoni lelo ntango tozosala makambo, parce que tovivre, mais faut toyebaka vraiment ke o double o Zini Kumbu o Fenek o mona bolingo fo ezalaka. Omoni nga na tia statut na nga lelo 3 semaines, vraiment papa kuluta na nga kufa, mais namoni vraiment bato ebele o nga nabwakaka yana bagrand poete misu nga nakumisaka mpenza banini, bato bayebi, mais basoli te. Ozokompa, omoni papa kokumisa papa kulutu, kokufisa mama, baza bapapa. Mais soki ezalaki yo nie so noko, eza noko, mais na comprendre mpena bi na vie faut tozala mayele, faut totalaka bato nini tobwakaka na TV. Neti nga ti 2020 so ekoti, nakobwaka n'importe qui su na TV te, mpo namoni trop d'ingratitude. Mais take Nzambe, tomoni lelo mama Benazo Ndombasi asololi na nga, mama Benazo Ndombasi asololi, et puis namoni lisusu nani. Namoni mpe lisusu nani, Sylvie Ndombasi asololi, et puis Claude Kiala mpe lisusu Ndombasi asololi mpo aza prête. Donc omoni, na bolingo nalobaka ni il y a viva et devient, c'est le décès a tracé chacun de nous. Tokolinganaka te kaka mpona amour koda bomona. Double Rolex asepelisa bino, adefanda Karine, mais namona soki baproblème neti bana membre banégligeaka biso. Mais lelo nga naosoutenir nanga autorité, bamama autorité, parce que nayebi mama Kabibi Mwamba na niveau ya motema azala nango. So naosola mama mbala moko ekoma. Donc nakoyaka na TV te, nga aza motu nafutelaka palin. Donc nakoyaka te mpona kumisaka bato misumu oyo nazwaka nanga rien wana. Soki nakomobima aventurier, donc mosala nanga eza art, mosala nanga eza émission. Fo nabwaka bato oyo naomona mpenza ke baosola. So moto aosola neti na obwaka nanga te, neti bavie misu mpe tokumisaka baprêtre, babos na comprendre ke baa baaventurier. Nakoya na TV te mpo nabwaka bango. Donc napesi message wana na ndenge mabe te, bato bazwaka na ndenge mabe te, eza bongo, parce que mosala oyo tosalaka, nafutaka, nautaka palin na nga, nazwi car na nga na sens parce que mbongo wana mpe nakopesa mpe na ndako. Fo mpe bolingo ezala neti tomona lelo banaomi la perle noire, donc Marc Olongomo prêtre aosolola. Donc c'est ça. Donc nakoyaka te na TV mpona mboka baaventurier mpe na baaventurière. Donc cette fois-ci nabi arrête. Donc soko osololaka no tie na obwaka na ngai yo ti. Voilà, wana eza vraiment message ya Double Rolex. Abisa biso osololaka te, akobwaka te. Nde moko mpe nanga soki osololaka te, moyen mpe tosolola eza te, parce que toza na g ya sola basola. Totourne mwa moke page, parce que actualité mpe oyo eza kodomine biso nyonso toyebi pasteur Moïse Mbiye na Eliane, makambo nyonso ndenge ebandaki toyebi. Et puis la grande information eza que conférence de presse esalamaki lobi. Conférence de presse esalamaki lobi, tomonaki présence ya baavocat ya Moïse Mbiye et puis na baavocat ya Eliane. Puis Eliane aussi, la fille, elle était là présente. Par rapport non ya conférence de presse wana, Double Rolex, mo liloba na? Ouais, donc conférence de presse déjà nde eza, namoni déjà mama Eliane Bafeno kitoko. Donc asali déjà conférence de presse. Omoni nga esalanga mpasi. Pourquoi? Toza bato, toza bacongolais. Double Rolex ayaka TV te mpo incite mutu, mais toyaka kaka etake bapanzi sango, etake nazalaka mpe na Karine Mokonzi, et puis naza le défenseur. Ntango badéfenseur ya Karine Mokonzi, eza défenseur ya bato tu oyo bato baosala bato mabe. Pasteur Moïse Mbiye aza pasteur na biso, aza tokohumilie te. Mais ntango makambo deja ekweyaki na mboka, tolobi lobi lobi trop, tosali mpe bémission et puis toteyi ye et puis tosololi. Mais Eliani, ngai nalobaki eloko yango déjà, nalobaki yango déjà fois. Omoni, biso bapasteur fo batambolaka mpe bien. Bapasteur bakoko, omoni lelo bolingo eza nango normal. Pasteur aza motu, Moïse Mbiye akogafe na ye lelo parce que le chair est faible. Mais toyebaka mpe ke bana bato, biso mpe towana baleki neti barena Samu, baStéphanie Samu, bazalaka mpe na bavoyage. Lelo so nayoki ke lelo pasteur abimi na leki nanga oyo asali ye mabe, na kozala echoke nga, parce que mpasi wana esali famille ya Eliane, eza mpe neti esali mpe famille na nga Samu. Donc omoi totelemeli ano pasteur Moïse Mbiye. Ntango toyokai babétise wana, ezalaka pasteur Moïse Mbiye te, totemeli bamike nani, soki Michel Bakenda, et puis totelemela ye mpe susu frère wana. Tomonaki ndeko ya Cédric, jeune wana olia mwasi, soki complexe bando botama olia na mwasi apembe te, ozobina. Donc osalisa siko personnalité ya Mike Kayamba, mais Mike Kayamba azali na problème te. Et puis topesa mpe ndeko na biso Herman Kasongo to tomoni bapublication motakala na ye. Tolobaki te mpo tofinga bato. Etant que baéducateur, toteyaki nde bango bokeba, fo oza prudent. Pasteur, ntango yo olia mwasi na hotel, eza comme conseil. Tant que baéducateur, okofilme te, mwasi mpe akofilme te. Soki Eliane azwaki niveau afilme deya motakala na ye, atindela déjà prophète Moïse Mbiye, donc eyelakisa deya ke Eliane d'abord mpe aza mpe na mwana mabe. Parce que koma yo motakala no jeune fille, soki omoni mobali mpe nalingako ya solo, okonotikele motakala, eza deja un, eza défaut. Bafille na biso balingi kowelisa trop, un eza deya complexe de deux. Bafille na biso balingi kaka komona bapasteur neti bamona bango neti bango bakokota lola. Biso tokokota lola te, nzoka nde basalaka erreur. Donc lola eza permis na mutu tu oyo azobanga kaka Nzambe et puis oyo atamboli bien. Et puis Nzambe, ntango oyo osala jugement, tomona yango na babible ti, tomona yango na babible, Nzambe alobi ke ne juge point. Mais ye mo Nzambe alobi ke ayebi baye oyo baye po totanga mpe bible. Parce que yo soki ozoloba lelo, yo so fille wana wanda otindela pasteur motakala, boto bondo osala makambo na bino, bato mpe bazalaki te na kuluse. Mais lelo ntango yo publie, ota mosusu balakaki yo libala, esimbi te, parce que pasteur mpe ndenge aza na Moïse Mbiye mpe atalaki mpe comportement na ye, amoni mpe ke lelo mwasi mpe lelo so mpe nabala ye, lobi nango mpe ntango mosusu akosalanga mabe. Ozo comprendre? De yango moni ekende bon. Mais eza teke naokotela Eliane, naokotela pasteur, nga azalaka neutre. Mais yango nayebi ke bino mpe bapasteur. Il faut botika kosala mabe mpo biso mpe bajournaliste ya internet totikaka koloba makambo na bino, mpo biso nde toya boye, tolobaka mpo ani actualité. Soki eleka nga Double Rolex na ye na TV teke éducateur etake na bafani balinganga, fo naloba vérité na nga. Na oya te mpo nabanga Moïse Mbiye, mpo naliaka na ndako no te. Donc osalelanga mpe eloko te, mpo Moïse Mbiye na nakanda nini, mpo ya nini? Ye alobaki ye biso bajournaliste internet toza baaventurier, mais tandis que biso bajournaliste internet toza baaventurier ndenge nini? Soki lelo Kabila le père, kutu Kabila le père, grand prêtre milliardaire, totelemela ye na mama bainternet. Lelo tomoni bina papa na biso Kabila atika pouvoir, lelo papa Fatshi, mpo na biso bajournaliste internet. Mais comment yo kokobenga biso bajournaliste internet et puis alinga kosala baémission na bajournaliste internet? Yango tolakisa ke biso bato ya internet, so tozwi likambo na yo, tokomema ntina suka, mpo tolakisa ke na vie eza kaka Nzambe. Yango nalobaki, il y a vie, va et devient, c'est le décès de tracer chacun de nous. Voilà, po tokota mpe ka mwa likambo yango. Olobi ke alobaki alingaka bajournaliste internet. Eloni esala vraiment pour que aloba eloko moko bongo? Peut-être que bino mpe bode, biso mpe bato ya internet, et puis na babino oyo todekonaka moke to ndenge nini? Parce que aza motu. Ouais, artiste, omoni journaliste otuni question moko bien. Journaliste internet akodekone, akosala nini? Omoni presse en ligne esauvaka mpe. Omoni lelo, so lelo babokecu bazwa bacourage, baoloba na mboka. Omoni mina Bokecu abike concert ya Fally ebetama te, eza parce que aza presse en ligne. Omoni na batv na biso nini, omona batelekini malebo banini, ba RTNC babangaka. Omona journaliste moko boye, chaîne moko bosalaka kuna, mais mokonzi moko ya chaîne moko badirigeaka chaîne wana, tu vois. Mais biso soki toloba vérité, to biso toincita te. Ngai nakoya te na TV mpo nafinga Moïse Mbiye. So nakomi kofinga Moïse Mbiye, eza sikoyo na odéborde wana mpena bato ebele baosepela te. Ata Sira Niongoni, place aza na Lyon wana, eleki ya Karine Mayala, mwasi pembe, aosepela te. Ata Karine Mokonzi aosepela. Biso toyaka todénonce mabe oyo ezosalama na monde na biso, parce que omoni lelo Afrique tosouffrir. Omona mutu mosusu, ta mosusu balamba ngombe, mutu mosusu banda mpo azwa ngombe mwa ata mosusu 6 mois. Mona siko fille moko bayoki nosambela na Cité Betel, ana mposa azwa prospérité, azwa libala, azwa mamona. Siko prospérité oyo na Cité Betel, banda ya pasteur ye mona abala te. Siko oyebisanga, oexpliquer nga nga nakoki ete église mo boye, pasteur na abala te, atianga loboko. So etake Double Rolex aza moto ya idéologie, moto akoloba na koloba, parce que pasteur wana mpo atianga loboko, fo ye mona abala. Et puis, en parlant aussi de l'église Cité Bethel, toyoki, tomoni bapublication na Facebook, balamama banews des stars bapublie que le général Silvano Kasongo akangi église Cité Bethel. Nayebi te soki eza ya solo, so mpe eza ya solo. Double Rolex, moi partage. Ouais, ngai nakoloba eza ya solo te, parce que tomoni no bakangi te, bato baokende église. Ngai nakoya te na TV mpo nalobaka basentiment ke nayaka mpo napesa public na nga, bafana baki bakangi yango wana. Naza na information te, wana ekomi archi faux. Omoni na naloba eloko moko boye, balobi so otali na Hébreu 13 5, balobi: heureux celui qui s'intéresse. Omoni so otali, eza uti Hébreu 5 te, eza Hébreu 13 5, balobi: heureux celui qui s'intéresse aux pauvres, au jour de malheur le Seigneur va nous délivrer. Donc tu vois, omoni Seigneur alingaka bato, balingaka bato ya pasi. Nga kolinga teke mutu moko boye ya pasi azosouffrir, azolela, famille ya Eliane bazolela pasi ya mwana bango, bamonisi motakala na bango. Ngai naya na produise mutu moko basali mabe na bake. Moi vraiment, je suis Mbiye, je suis so nani, nakosala yango te, parce que naza complexe te, tu vois. Donc eza na faux. Babi na Bible wana bi: heureux celui qui s'intéresse aux pauvres. Napesi bino verset, bofungola bana poto, omonake barolex batanga Bible, Hébreu 13 5, bavi: ne vous livrez pas dans l'amour de l'argent, tu vois. Wana Nzambe moto alobi. Donc bilongo, bomoni bilengi ya mokili esukaka, parce que eza vanité. Siko fille wana mpe so alandaki bilengo ya Moïse Mbiye, tala place ememi ye. Ya bulaki neti Moïse Mbiye paradis, Moïse Mbiye Nzambe, ye Jésus, mais tala place asuki. Donc elakisi ke basi ya Kini, fo boyeba mpe ke mobali olingi ato banie na matembele, ezala na ye kolanda biberon te, mpo mona alati basket ya Jordan, so mpe neni bafeneke banini, mais tala place ememi fille wana. Donc eza conseil mpe eyepesa bango baza Kini, boza trop pressé. Ndenge amoni bongo, omoni oyo balandi ye, bamasani mpe bandeko na ete ya bango. Yango na babi ke Hébreu 13 5, ne vous livrez pas dans l'amour de l'argent. Voilà, ne vous livrez pas dans l'amour de l'argent. Wana eza bapesa do. Voilà, tozomona mpe sikoyo neti kaka famille Hélène, parce que lobi na conférence de presse wana, avocat ya Eliane alobi nanu boye, abike non, baavocat ya Moïse Mbiye bakutanaki na ngai avant makambo nyonso, bapesaki biso mbongo, mais biso problème na biso eza kaka nanu Moïse Mbiye. Andimaka ye moto asalaki acte wana. Mais sikoyo biso mpe en tant que bajournaliste, en tant que baintellectuel, tosali baanalyse par rapport na biso. Soki sikoyo lelo Moïse Mbiye andimi mpe ke ye moto asalaki acte wana, est ce que bakobakisa lisusu mbongo te to ekosuka kaka bongo? Mpo bango mpena toyebi te soki baza vraiment na posa bongo. Epi na suka ya conférence de presse wana, mpona kolakisaka peut-être ke baza na intérêt moko boye na nsima ya eloko wana, ou soit pas bapesaki bato. Biso nyonso bazalaki bapesaki bakaniaka na ndenge moko ya système Rolex. Sikoyo eloko ya bongo te ke bango mpo ndire baa na posa ya lar. Ouais, nakoloba na famille wana d'abord baza bango mo baza mikolo. Papa ya fille wana Eliane aza intellectuel, mama ne asambela na Cité Betel. Eza makambo ya kosolola. Omoni nde tozalaka awa, ntango toleka na TV, eza na bafani ebele balingaka biso. Ngai na bafani ya blague te, balingaka Double Collection. Naoloba, nakoloba te ke famille wana mpe bakoki komene pasteur Moïse Mbiye vidire te, parce que pasteur Moïse Mbiye mpe aza mutu. Faut tozongaka lere mo mpe toza bachrétien. Nga priano na catholique, omoi biso na catholique babi faut topardonnaka, parce que ata basango ntango bateyaka biso babi faut. Mais Moïse Mbiye, problème eza nini? Bango famille na babini baza na posa mbongo te, baza na posa kaka ye areconnaître mabe ya sali. Mais pasteur Moïse Mbiye mpe aza mutu, soki aza na bapreuve vraiment précise, ayebi ke asalaki fille wana mabe, aza mosali na Nzambe, fa aloba na justice. Bon, naza mutu, toyebi eza na bato misusu, eza kutu Moïse Mbiye te, eza na bapasteur mpe baleki Moïse Mbiye, basala mpe bambeba na mboka na biso, toyebi. Donc ozokopa yango na bike. Ngai naokotela Moïse Mbiye te, naokotela mpe fille Eliane te, mais naoloba tant que vérité, tant que idéologie, parce que Double Rolex aza moto ya idéologie. Ngai naa moto ya nzala te, naa motu mo te nakokende pa pasteur mo takabelanga la, parce que bakabaka mpe nao te. Bapasteur yango, ata okoteli ye, ata ngai nasikala bapasteur wana, mpo wani omoni bango ndenge Nzambe atombola bango, bamona neti bango baleki bato to mokili. Tomona bajibe, bawera, bafere, banani banani basala basuccès mpe ya blague te. Mais soki okosalela bango mpe interview, biso bato ya internet bazwaka biso mpe na valeur, bayamba biso. So bango bato wana bamonaka biso bajournaliste internet neti bato pamba. Yango tobayeke tokomema bango viding. Omoni nga so na contre bango na poani, parce que Moïse Mbiye, soki osenge interview neti nga Rolex nasala émission, olinga te. Ah, non, les gens de l'internet, non, non, voilà, non, c'est pas ça. Mwana Nzambe, tomona Jésus na Christ, bato bapesa ye bambongo, mais mama wana ayaki na likuta. Ntango apesaki ye, areconnaîtraki na bato bapesa ye bamillion na bamilliard ya vanité de vanité. Mobutu azalaka grand prêtre de prêtre, le roi d'Isaïe, akufa, balela ye wapi? Ti lelo ebemba Mobutu ya te. Yango nde olakisaka bapasteur wana oyo baosambela lelo, batika no esprit ya orgueil. Ngai na bapasteur oyo baprier na église de réveil, mponi baza na baorgueil. Bapasteur lelo bakóma banini? Obenge na WhatsApp, ayamba te. Obenge na appel normal, opesa bureau. Est ce que yo fumo ntango obandaka mamu ya ministère, obanda opesa bato babureau bayamba? Donc yango moni sikoyo biso teke toya bakanda. Ngai aza na esprit lokola na lokola balumumba. Ngai koya te pa mutu moko bato oza na bamilliard, noza banini, oya nosenga na ngai yo te. Pas midi chez vous, eh. Donc pas midi chez vous. Nga nalobaka vérité. So esengi naloba vérité, take vérité. Ata obeti nonga masasi, otindi bato baboma nga, nalobaka vérité, parce que naliaka na ndango no te. Parce que idéologie biso oza nango na presse lelo ya internet, moi lelo mpe makambo mpe bato bakocomprendre ke Double alobaka vérité. Donc ye pasteur wana, nakotanga kutu bakomone mpe trop te, parce que naomona neti naosala baredit. Donc ye moko ayeba koswana na famille wana, ayeba mpe ke ndenge aza nasala ye mona bato mabe etake mosali na Nzambe. Ata ye akokosa, ata kozwa bavocat, mais justice ya Nzambe eza eloko kaka na oyebisa yango wana. Voilà, en tout cas justice ya Nzambe eza. Nous tournons un peu la page na makambo oyo toya siko na makambo oyo eza mpe actualité par rapport ya masolo ndenge eza kokende. Maman Sylvie Mampata, mwasi ya Werrason, autaki mpe kokufela mama. Mais likambo sikoyo ya kokamwa, tomoni lobi na matanga bagarre ebimi, désordre ebimi. En tout cas moi je cite le nom parce que Ken Piana bayaki wana, bazalaki na bagabana basele. Donc moi 10 10 pene ezalaki wana ete tellement que Double Rolex mpo ozalaki wana témoin oculaire. Moi oyo expliquer biso nono ebandaki nano ndeni mpo tie ekoma makambo wana, parce que toyoki na bakombo Karine na kati, baloki bakotisa mokonzi. Ouais, merci beaucoup vraiment na question. Namoniki vraiment chaîne oyo, vraiment boza vraiment na information. Lobi tozalaki wana, tozalaki biso tout, bachef Feneki Mokonzi, bazini Kumbu, badouble Rolex, les défenseurs, mpo biso place badéfenseur baza, bacharge bazalaka. Donc tozalaka même moral, parce que biso tosoutenaka Karine Mokonzi. Omoni Karine Mokonzi, bato bacomprenaka te. Karine Mokonzi asala trop mpo na biso mpe. Omoni kosala trop ya mutu ezaka te, mutu fa kabelo bamilliard. Lelo mpenza nde namona baSerge Mbokila Sadi baya Willi Musheni, eza mpe bagrâce ya baKarine Mokonzi. Lelo Willi Musheni so akabelanga mbongo, Karine Mokonzi asengaka ngango te. Willi Musheni auti okabelanga 1000 $ na dei na biso, abi double ezwa ata mwa 1000, oza comprendre? Donc elakisaka ke bolingo eza. Et puis ngai nalinga mutu mpo na profit na te, nalinga mutu te mpo eza na bato ebele balinga bato mpo na mo cordal, mais ngai alinga mutu mpo na mo balinda mbi ayebi mwasi ya pembe, oza comprendre? Sikoyo Keni Piana, na comprenaka te. Keni Piana alobaka ke ye afingaka bato te. Biso ozalaki wana ti 23 ans na bamaître ninja, toza na ve na biso nso nayambi biso mama mpata, mama pasteur, place aza bacharge na badéfenseur, toye tosali bafoto, tofilme mpe vensono, bomona mpe na bachaîne. Tocomprendre te, tolongwe mbala moko bani par rapport Keni Piana, ye abandi badésordre. Keni Piana, natuna question. Keni Piana, yo so mpe na Wera obi atya na kasho na obimisa yo wana one 1 dede. Keni Piana, yo otindi fille mo mikolo aleki na émission, so aza na santé médiocre, so aza na maladi, afingi Karine. Mais fille wana tokotanga kombo te mpo aza na succès te. Ya neti ngai na télé 50 na oso wana ozek te. Donc tala niveau bakini malebo wana, niveau moke wana dede. Keni Piana, soki ekipe ya Mabwilu na Bilima ekufa parce que ozalaka na gardien ya Mabwilu na Bilima, esimba te. Ozalaka kadogo jeune moko boye banini oya na Kabila le père, oluka vie, esimba te. Lelo ozwi chance, okomi soki mpe nani, so mpe nani, osali mwa chaîne moko boye banini, nakotanga kombo nango te par rapport à image, par rapport à niveau. Siko yo oyo oluka siko gabana, so aza mbanda na yo, yo yango na de ya mampata, so babe bakango na miso na babimisa yo. Keba Ken Pena na bikeba, attention, ezala mbala so. Siko tala no niveau na yo, oya omeli masanga, et puis masanga fo omela ata baprimis na baskole, okomela règle, soki règle, soki Castel, so babière mwa kala banini, alo oyo otya bambrema, keba, eza mbasuka. Et voilà. Arrête, général Kabili Kabinaka Songo basoli makambo no, mais ngam na bomelo moto etake mon frère, nayebisi ve na nga général Kabili Kabili abo mpo lobi déjà de ezobima. Keni bana, keba nasoli na Vinsone, nayebisi Vinsone botiki aza petit na bino kitambo, et puis gabana be oza mona kitambo te, keba. Osiko aza mwana kitambo te, aza mwana commune. Babe aza so mona Kalemi kuna, leka kota basola kuna, so mpe wapi, so mpe wapi, toyebi te, ozonga mpone kuna banini kuna, so kota bambanza ngongo banini. Donc makambo osala babikeba, eya mbala suka. Place ya matanga eza place ya désordre te. So bosala balikopa na bino, bosili, boluka base mpo na Karine Mokonzi. Karine Mokonzi, tala nanu basomeli nanu, tala nanu salo ya bakiti basomela 8000 euros, tala nanu niveau nokeni pene olala na wapi kidor. Donc attention, tu vas piétiner de l'eau. Et puis soki napesi message oyo, otala émission oyo, soki moto aloba eza général double Rolex, journaliste partout, les défenseurs et puis bacharge. Donc keba, o mokonzi moto aloba keba, eya mbala suka koyaka ombriaka bato te. Biso toolela masaki mampata akufisi, mais o mare tokende alemo ba 2 euro ba 3 epesamaka yo ya ombrie biso na dei, ozoluka bese yo wansi yo kosisa mitakala. Donc keba na biso, keba, eya mbala suka. Et voilà, en tout cas nde double Rolex oyebi eza mbala suka koloba na mpe kaka ah, toyoki ke obi kotanga nkombo ya fille wana te. Mais moi je peux citer le nom, c'est Malika. Obi kotanga ye te par rapport à succès, mais ozotanga nkombo ya Ken, c'est que Ken mpe na nde aza na succès. Te, Ken mpe natangi nkombo ne parce que eza collègue nga na kotanga bakombo ya petit wana te. Nga na niveau likolo, o double ti oso wana, double ti oso wana, double Rolex mokonzi na les défenseurs. Donc na musique, makambo na osola la baronne Karine Mokonzi ayebi, tokoma na bapentacle mpo na kogangela mbamo okufi, na kogangela moto abeli tuberculose. Donc na baniveau na biso, donc keba petit wana, na kotanga kombo nete mpo ayebi o double Rolex, journaliste patron, ntango babengaka na patron, keba. Mais Ken napesi aza collègue, aoki da message, ouais. Et pourquoi sikoyo tomonaka Ken Pia na baproblème nde nyonso alukaka kaka kolaitisa yango Karine Mokonzi, tellement que les défenseurs poza mais kani okoexplike biso ezalaka mpona nini? Mpona koluka buzz, mpona koluka baémission etalama, mpona koluka soit mpona koluka ka actualité? Ouais, yo mo olobiki ya baluka baémission na bango etalama. Biso na baniveau toza so na mposa basuccès te. Bamama autorité baye mpo mikolo ezaka bamama autorité malembe, mama autorité malembe. Bamama autorité nde makambo malembe. Donc bamama autorité nde bango nde makambo ti, bango nde mikolo oyo. Bango babimi babi mama autorité, mama Kabibi Mwamba, babi frère Rosini Kumbu, moto ayebi yango na Feneki Mokonzi. Babi même moral, toza na bango parce que bango nde makambo. Bango babi soki osololi na bamama autorité, donc makambo naloba no pene vie nanga nso nalobaka bamama. Autorité tobete lisolo bamama autorité, makambo nde soki tomona badéfenseur bacharge baumr mo bamama autorité, c'est que moi division ekoti moke. Division eza nango. Somoni biso tozala na baguerre loyale, bomona bacharge, bomona badéfenseur babima, tomona bapeti mosusu babima mpe bakomona bona yebaka te. Mais biso eza bongo, biso eza mpenza ke faut beta nde faut bapoto bandima bayebaki o double, bayebi ke o nani, o nani, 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 o Feneki, o nani, o Zini Kumbu, so otambola o Nicolas Mokonzi, o Miriam Apula, mpo biso obima bongo. Donc bima na baidéologie te ke oyo tokopie mutu nga na ye. Moi je parle, toi tu parles. Double aye na époque ne arrête, il va dormir dans la chambre, makambo. Voilà, va dormir dans la chambre, makambo kaka nde Double Rolex. En tout cas ezalaka mpena boye kozala Double Rolex edi émission ekendaka mpena mwa boye. Sikoyo tutuna no mwa moke, Karine Mokonzi akozala na combien d'écurie de soutien? Kote totala boye bacharge, kote totala boye bana membre, totala boye bachinois, totala boye lelo lisusu baautorité baye bamituna mosusu, bato mosusu batunaka biso seke Karine Mokonzi mpe ndeti atoucha mwa eloko mwa boye na ndenge ya système, soit basokola ye mpe na ndenge mwa mwa ya nkamba to mwa mwa ya système, mpo azalaka na babiloko wana nde soki omelaka ye. Ouais, belle question tuni vraiment, Jemima Ibela, otuna baquestion bien quoi. Donc Karine Mokonzi aza molimo, aza makambo, aza bafere yani badouble Rolex, tobimaka na bandenge na biso ti nga travaille na Pacho RFI, mais ocomprena idéologie na ya nango nayebela yo. Est ce que yo okoka yo yumade? Allez, va dormir. Karine Mokonzi, nayebisaka oyo aza monument, aza makambo. Omoni basuccès ya Karine Mokonzi, toyo tobeta bor wana autorité, bato balobi ke oyo esimbi te, mais tokoki edeya ba 800 000 vues un mois. Yebisanga baalbum ebimi ti, tala baalbum mosusu na bayoutube eza na ba 50 vues abonné, omona album omona na 130 abonné, oza comprendre? Donc keba, Karine Mokonzi ayebi makambo. Donc makambo eza, oza comprendre? Donc faut tokendaka bongo, mais mikolo oyo toza na époque ya bamama autorité, Zini Kumbu, Feneki Mokonzi et puis mama Kabibi Mwamba. Et puis babi tosabone na chaîne na biso, babi Autorité Info Télévision, Zini Kumbu, toza wana. Banini kuna babi baotrike te, kuna eza teke otala image mwana neti molili neti telekini mbala, kuna eza mpenza osanti mpenza ke world, neti ba TV5, donc neti oleka na TV5 Monde, nani baleki déjà lelo. Des petites dernières questions. Toyoki obeti lisolo awa ya Pacho RFI, mwana moteke totravaille na ye par rapport à idéologie, mais Pacho RFI mpe na Karine Mokonzi neti ekendaka mpenza bien te. Te, Pacho RFI aza ndoki, aza mbiaka, faut na respecte nga na ute pa Pacho RFI, blague te. Bakan TV napesa baprince, omoni bapacho baa bamonima na mboka oyo. Tolobaka te so moto akufi. Pacho RFI apesanga mpe makambo, apesanga baidéologie, abeta batula masa fox, bale BCBG bayebi baidéologie. Donc Pacho aza monima, aza ndoki, aza mbiaka, faut korespectaka ye. Double Rolex arespectaka bato babanda, nga aboyaka motu te. Moto abanda mosala mpe asalaka bien, esalaka bien, mais babankana mpe babiso badouble Rolex tosalango mpo ezala. Donc babote image bayebi, donc babiso badouble Rolex mpe tokendaka malelo naza na Congo London, moi te Congo London, Marco Longombo, makambo. Donc biso topesaka makambo, mais tokutana na bato mo boye ofula chaîne na ye, mais lobi akomi jaloux na akomi ingrat. Yango soki nalingaka baje wana te, baventure te, mpo nga alinga, mpo nga naovivre, naofutela palin, naofutela mwana na ka tiaka carburant, donc nakosala makambo na basentiment te, parce que naada ya mokolo, oza comprendre? Bapoto wana mpe faut tobeta batour, tokende, parce que tovivre, tozala na Karine, tokosala makambo te lokola bato moko boye banini, motu moko bozovivre nde tosala na baozek te, towanaki lelo. Donc soki osoli nanga bien, nga mpe nakeno bien, mais so oye na baventure, omona mpe nakende biso ka retidi. Allez, va dormir dans la chambre, na bombi yo mpe psychologie. Voilà, en tout cas ndenge kaka Double Rolex abisa di ye pene yaka boye, esalaka pene elengi kozala. Nde masolo ezala bien, mpe mbongo mpe faut futaka mpo lobi mpe tofonctionne. Nga afutela pale, soki oyo yango futela nga salaire te, so na ovivre ndenge naki ka bino mo boso nalati chemise ya mabe na ye na TV ta je nanga azala na Karine ta soko neti montre nalati, moto atindi nanga eza Bernard Cavali. Bernard Cavali, prêtre na Paris wana, ngambo ete Bernard Cavali moto aleki oyo aza te. Et puis Naomi, la perle noire, la française, babi yo nde makambo takas. Voilà, Naomi la perle rare, yo nde makambo. La perle noire. La perle noire, voilà la française. Ye akangi na France wana bani. Voilà, en tout cas, ndenge double Rolex out. En tout cas, la dernière question pour que toshite okende mpe directement na ba dédicace na yo, tokofongola ngo ya mwa ndambo. Bato ebele bayebisi biso Karine Mokonzi autorité, succès kaka ya YouTube, ba vues ya YouTube. Et puis totalitali suboye na ba émission oyo toleka récemment awa, Boketshu premier atelemeli concert ya Fally Ipupa oyo ya le 20 wana. Toyebi te, yo mpe tellement oza confrère journaliste, moi analyse na yo plutôt tokabwana na biso na yo. Ouais, mais c'est Boketshu na opesa mbote place oza combattant na epesa eda ba message trop. Boketshu, âge mpe ezopusa na yo, donc tika babiloko wana, ba sentiment ozosala. Vieux Boketshu, parce que vieux Boketshu ti lelo aloba aza combattant, mais toomona mpe eloko moko te asala ata na Kini, ata usine moko, ata ba papier mouchoir asala te. Vieux Boketshu, oloba no bien, obunda mpo na mboka, mais tomonaka mpe ke mutu moko mpo obunda mpe na mboka, oye mpe na mboka no, ata mwa société, ata yo oyano te, ata mwa mutu moko boye initiative. Se Boketshu, papier Félix Tshisekedi abaki ke toza na posa ya kombrie bato te, tosala état de droit. Vieux Boketshu, en tout cas aloba ne mpe bien. Boketshu premier, napesi mbote wana. Vieux na ngai na lelefa bokoto bokoto, mais concert ya Fally Ipupa, namoni ke bakombata batelemeli yango mpe fort, babi ke Fally akobeta te le 28, mais eza kaka mpasi na biso. Mais vieux na biso mpe Rambo, Arena wana mpe banini, tomoni Karine asali deya ba promotion. Vieux Rambo mpo obeta, donc totika babiloko wana, topesa chance na motu tu, parce que banda ba musicien bakenda su po te, tomoni ba musicien bakoma bamandia. Mwana musicien mo baokrake bodi ta mosu ya Bernard Cavali, omona musicien mo boye ta mosu aokrake ta bodi ta mosu ya Naomi la perle noire. Mais to ba musicien bandokende poto, tobandomona mpe ba musicien mpe baya mpe na bakare, esala bango mpe bien. Lelo poto ekoma Angola, Angola mpe baokende, mona musicien ake poto boye, omona peta mosu ake Angola boye, azwi ne mpe eloko te. Donc esopa mpe ba musicien ebele, omona lelo ba musicien bakomi, donc bakomi lokola bana mawa. Totikela bango chance, eza mosala na bango, parce que ba musicien baza bali mpo mboka na biso deya totie lelo Fatshi, Fatshi mpe obose déjà bien. Lelo classe ekomi ofele, donc topesa temps na temps, botika ba musicien babeta. 10 ans déjà, c'est beaucoup. Ngai na osengela mpenza epa bakombata, botika ba musicien babeta ndule. Ndule mpe mpo bilamba bosomba bakombata na poto, boolata yango te, mais na ndule mpe esalaka mwa bien, boya boolata, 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 esa bien. Donc botika mpenza bakombata babeta, esala biso bien, parce que eza culture na biso bacongolais. Neti nga double Rolex, nayebi ka lisango, nga azala maçon te, naza kwado te, naza roulage. Donc vie na nga, ndenge ba vieux na biso bazakari honorable bazwa vie na lisango, neti babiso mpe ba double tokozwa ba vie na lisango, parce que eza nango presse te, eza mpe course te. Mais nayebi ke Nzambe alobi ke nga mpe kosimba, mais naobose kaka mpo eza mosala nanga. Donc botika vraiment, en tout cas bacombattant na longoli mpe na chapeau, mais respect ebele, tolingaka bino fort. Mais boza mpe na droit mpe faut botelemela ba musicien, parce que ba musicien mpe basalaka mabe, mais 10 ans deya bopesi bango déjà eleki ebele. Bodose mpe ata mo esprit bien, baya ata poto, esala mpe bien. Babilamba sika ezongo, mwa musicien moko okutani mo etala polo baolata, ezala bien te. Musicien olata polo, namoni moko alati polo jour wana, natala griffe ya veste balati, bakoma mami. Tala na niveau musicien olata veste kombo mami, mais kala toyebi bando olata ba Roberta Cavalli bani. Musicien olata griffe ya veste kombo mami, et puis musicien nako otange na kombo, mais yo kombo nini? Soki ocontinue na otanga kombo no ya TV. Double kombo nini? Te, nalimbisa kari na bai, natanga kombo nini? Et puis misango tete oge etanda sili, tozeleka abimisa bona. Nga natanga kombo te. Voilà, en tout cas, tokomi na biso déjà na suka. Succès autorité morale, babi YouTube kaka nde ba nombre de vues, mais na boye vraiment tozomona eloko te. Et puis oleka directement ba dédicace nona koyoka ngo ta mingi te. Te, autorité so babi esimbi te, babandoki, parce que tokomi na 800 000 vues. 800 000 vues eza blague te. Ozonga po tokotanga bakoma ba disque bato te, mpo bayo oyinanga bakoma batina bato ba maître babeta bato. Donc autorité de ACB, puis towana featuring mo tozosala Karine Mokonzi kala mingi te na star mo mikolo, mais tokotanga kombo te. Bolingaka mposa natanga, mais na otanga te, na otanga ngo na émission ezoya. Mais nayebisi bino, bokeba, Karine Mokonzi aza moninga na bino te. Biso mono ba double koyo, toleki bino na Kini, tokutana bino na Kini, tovanda bakulala bazini to toya bozala awa. Baso tokomi ba charge na ba défenseur, bakimaka, bakota na batine. Donc baza eloko te. Banda lelo, Karine Mokonzi, tala no pala ovanda na mikili lokola mutu moko abeta 25 ans de ta même, moto akende no pas même une année, tala no pale. Donc bamama autorité, en tout cas merci na bino vraiment nde bosala biso. Neti nga mikolo na okumisa nanga bamama autorité, mpoka na nga moto ya ba flatterie te, bani bani, mpo bino nde makambo. Le numéro de Numéro na ngai eza +243 89 680 67 62, +243 89 680 67 62. Bobenga nga. Omonike émission esui yo, zape na yo. Soko mpo oza fan na nga, soki oza mwana membre, soki oza nani, mama autorité, tala. Soki oza no kadia na nga, kotiano mpe commentaire te. Donc tokende na bino kaka bongo. Mami, mami Coca-Cola tokos. Eloko moko obetaka wana. Il y a viva et devient, c'est le décès d'être à chacun de nous. Et puis ma crainte, c'est comme l'homme empêché, voir les moments revenir que la vérité ne peut être cachée. Et c'est beaucoup. Karine Mokonzi, bisous, bisous. Tala tentira mwasi lokwa papier duplicateur, bota mwasi osisi dibi kola semol. Ah Karine, omoni yo, yo, mami, je t'aime beaucoup. Voilà, en tout cas, là, on était avec double Rolex, c'est-à-dire le défenseur, et puis bah, charge. Quand vous avez eu les informations par rapport, et puis moi, éclaircissement par rapport à Maramounion, Sokar, Ezaki Kolek. En tout cas, moi, je dis comme ça, un grand merci à Papa Bia qui comme Senghor, Kolo Lisi Bababili, Lisi Beton Mbisi. Mais ça, en tout cas, bon rétablissement à toi, mon boss, mon patron JB Koumalouta, les grands pétroliers de Dallas, en tout cas, Père Kande, Tozolo, Bawaneza, mon pépé. Et puis c'est l'équipe, c'est-à-dire makambo ezongi nango kaka ndenge. Alors en tout cas, c'était bien moi, Isaac Lushiku, la nouvelle vague. En tout cas, abonnez-vous massivement toujours dans Congo Victor à télévision. Et puis je n'oublierai jamais de dire un grand merci comme ça à Oscar Marie Tudjogo, Oscar Marie Tudjogo. Un grand merci. C'était là derrière la caméra et aussi à Darcel Izine en montage. Retrouvez-nous prochainement dans une nouvelle émission, dans un autre numéro. Check, bye bye. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier, ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino. Sida bilela confirme nana koboya quoi. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, Victoria Iserta, amen. Chikicha.